mawa mingi, mama, komona bato oyo tozobenga basali ya Nzambe kosakana na peuple de Dieu na niveau oyo ezali mawa. Beliane Bafeno baza ebele, bamami Tibola baza ebele, mpo misusu bazobatama, bazwa baku badéception, mais moye baloba eza te. Kobinela ye, komoni moto waki mbuta, tata kokaki mbuta, ngai naza Kabila Junior. Boye bolamu na bino nyonso to bafidèle internet ya Congo Impact News. Topesi bino mbote mpe merci mpo bopona biso mpona kozwa baanalyse ya bapersonnalité, badifférentes personnalité basalaka mpenza, badefilaka mpenza awa mpona kopesa makanisi na bango, koéclairer opinion par rapport ya situation ya actualité ya mboka na biso. Mokolo na mokolo toyembelaka bino badifférentes personnalité. Mpona mokolo ya lelo ezali mpenza mbala liboso te tosolola na ye, mwana mboka Blaise Panzu. Tokosolola na ye mpenza masolo mwa mingi parce que tosimba nano ya motuya. Actualité mpenza ezali kaka dominé sur événement to mpe phénomène RC, bakobenga yango FCC CACH. Babeti Baluba mpe na bato ya Baswahili to bato ya Katanga nde bakokabola mpenza RC oyo ezali regroupement monene esangisaka bana na Nzambe. Mais malheureusement, la semaine passée totaki na bilili biso Congo Impact News, tozalaki mpenza équipe monene oyo tokitaki mpenza sur terrain, tolakisa bino nyonso to maloba moko na moko, ezala koto ya mopanzi ya Dodo Kamba to mpe mopanzi ya général Soni Kafuta, oyo tomoni bamakambo ebele, maloba ebele. Mingi basepeli na makambo wana te, mingi mpe balobi ete Soni Kafuta aza na raison mpo ete asali kaka 7 mois, il fallait bapesa ye mpenza 6 à 5 ans na ye ya mandat. Ata chef de l'État ndenge aza wana, bakoki kolongola ye bongo te, il faut asilisa. Raïs asala temps na ye mpe asilisa, tokomi na Fatshi Béton. Il fallait mpe na ngambo ya RC batikela biso mpe Soni Kafuta, le général Soni Kafuta, akoka kocontinue mwa 5 ans na ye. Malheureusement basili kolongola to mpe bapesaki nanu suspension, mais ekomi na mwa dépendance. Tokosola na mwana mboka Blaise Panzu. Mwana mboka Blaise Panzu, okoki kokota déjà. Bonjour papa. Bonjour, oui ça va, oui ça va. Malgré que bato bakoloba déjà tokolata cache te, mwa barespect ya bagestes de barrière. Effectivement, effectivement. Donc bah na ça va trop continuer toujours parce que tant que le gouvernement a déclaré officiellement que Covid-19 esili, il faut toujours moto aza na masque et puis il faut continuer toujours par les gestes barrières. Kokosola na coude, kogarder distance ya 1 mètre, kozala na masque na yo à tout moment et puis en plus de ça kosokola maboko ngonga nyonso. Mais bango moko na ère ya ouverture ya session parlementaire, tomoni mpenza bacache-nez te, barespecte mpenza bamesure barrière te. Bon, mauvais exemple eza ya kolanda te. Tokolanda oyo ministre ya santé azoyebisa biso. Bato oyo bakende kuna na sénat obe na parlement baza bato ya santé te. Mboka na biso eza dirigé na un ministre ya santé, Eteni Longondo. Tant que nano ayebisi biso te officiellement, bango na mokonzi ya riposte, docteur Muyembe, que tant qu'ils n'ont pas informé biso officiellement que corona esili, nous devons toujours continuer puis sensibiliser la population, bakontinue toujours ko maintenir ba geste barrière. Ok, mwana mboka Blaise Panzu, olingi ose présenter nano bayi mboka, bayeba Blaise Panzu aza nani, asalaka nani, aza na ngambo nini, R7, FCC to mpe aza na kati? C'est Blaise Panzu, azali congolais de père et de mère. Blaise Panzu aza déclaré en douane. Blaise Panzu, c'est un homme politique, un analyste politique indépendant, bon, proche poso nake sikoyo na ngambo mpenza ya homme politique oyo nasepelaka na ye mingi. Biso toza bato ya vision, tosoutenaki vision ya Mzee, toyei koya nango ntina Kabila le fils. Donc nous sommes des kabilistes, mais ya PPRD te, FCC te. Sikoyo eloko nini atira yo to banana na wana, eloko nini atira yo kogarde vision na yo vers Kabila le fils? Bon, eloko esepesanga mingi te, tobandaka mama na Kabila le père ti na fils. Eloko esepesanga mingi epa na bango ezalaki kolongola Congo na kati ya prédation ya Mobutu. Ozomona, parce que Mobutu akomisaki Congo lokola Zaïre à l'époque, on dirait ndako na ye. Donc il faisait ce qu'il voulait, ye na bacacique na ye ya impère na bagénéraux na bango. Alors j'ai concevé ça très mal ke omona misusu moto aza na mwasi na ye, colonel moko aya abotoli moto wana mwasi, ou bien mwana Mobutu abotoli moto wana mwasi, ou bien famille ya Mobutu, ou bien famille ya général moko ebotoli moto lupango na kitoko, ou bien mutuka kitoko babotoli ye. Donc économie na biso ezalaki na se makasi, mbongo ezalaki vraiment na valeur te. Alors tant quand Mzee est venu na système ya révolution, azongisaki congolais mutu. Omoni, même ata na à l'époque ya Mobutu, okomona misusu boma zaïrois tika nyoka. Donc tozalaki susu na valeur te. Donc même pays lokola Congo Braza bande kosakana na biso, kobeta biso soki toke kuna. Sikoyo problème toza nango awawa, toza mpenza nano na tozaka mpenza mpe na valeur te kaka ndenge mpe ndenge ezalaki na période ya Mobutu, mais nous avons quand même évolué, parce que na ère ya Zaïre ezalaki boma Zaïrois, tika nyoka na Congo Brazzaville, mais na ère ya Congo natikala koyoka te ke boma Congolais, tika nyoka. Cela veut dire il y a eu un pas significatif. Maintenant tokomi na suka mpenza yango te, parce que gestion ya Joseph Kabila ebandaki bien, mais à partir ya bacaciques ya PPRD bayokomisa Joseph Kabila comme priorité, nini, propriété privée na bango, c'est là où les choses n'ont plus bien marché. Yango omoni nga na biso wana ebandeki no, nazalaka kabiliste, mais ya FCC te, PPRD te, parce que façon FCC na PPRD na baka PPRD, façon badirige Congo esepelisaka ngai te. Komonaki 18 ans après règne ya Joseph Kabila, ti lelo Congolais azoluka no lipa, ti lelo Congolais azomatela na bis. Mais quand même ondimaka ke 207 eloko te. Te, tosali, tokutaki Joseph Kabila, akutaki vide ezali makasi. Koloba asali eloko te, c'est grave. Tosali, mais vide ezalaki makasi. 32 ans Mobutu asalaki. Nini? Mpo tomoni, tomoneka badétournement ekomaki facile. Mais est ce que na période ya Fatshi détournement eza te? Ezali mpe. Ye moto akobloquer, bloquer mwa partout, mbongo ekomi. Te, azosala bien, oui, koto wana ozofélicité ye, mais détournement mpe ezali, parce que mbongo ebungi ya 100 jours ezali Kabila te, ozomona. Mais avantage ya Fatshi par rapport à Kabila, Fatshi oyibi, akangi, mais Kabila ezalaki ondire mwa moi laisser aller, moi laisser aller. Bon, je ne sais pas s'il était informé de la situation ou bien ezalaki informé te là, je ne sais pas. Mais eloko mwana nazo apprécier mingi pas président Fatshi par rapport à Joseph Kabila, Fatshi so bazwi na preuve palpable, prison. Et pas Fatshi, il n'y a pas d'hommes spéciaux. Donc moto moko boye, des intouchables, république des intouchables eza susu te. Tozomona ministre bazo invité bango na baparquet, et puis soki asambi bien te, bazokanga ye. Pour preuve, omoni même yo moko, directeur ya cabinet ya chef de l'État, allié privilégié ya chef de l'État Vital Kamerhe, aza na prison. Donc je pense que na 18 ans Kabila asalaki, soki ezalaki na aliro Fatshi aza nango, po Mzee azalaki bongo, Mzee arrêté, mais Kabila ye, bon, je ne sais pas soki ezalaki peut-être kobetele maboko, ezalaki flatterie ya kobetele maboko. Il était aussi jeune, il est toujours jeune, parce qu'il n'a que 46 47 ans, il est toujours jeune, jeune aujourd'hui. Alors batata wana oyo basala na ba MPR bayelaki ye flatterie, kija lelo koyemba, kobinela ye, komoni moto waki mbuta, tata kokaki mbuta, nga naza Kabila junior, ozomona. Donc baflatterie wana, je ne sais pas soki yango moto ebongisaki chef de l'État à l'époque kolandela bato wana, je ne sais pas. Mais eloko oyo ngai naza nango d'accord, point positif epa Fatshi, il y a plus d'hommes intouchables. Omeki, surtout na mbongo ya l'État, prison. C'est par là kongo ekotombwa masusu, parce que mbongo oyo banda kotela bapoche ya bato ekozonga na caisse ya l'État. Tokomona, si pas aujourd'hui, même bato oyo bazocritiquer Fatshi lelo, dans les jours à venir, lokola madusu ezokangama, mbongo ekozonga na caisse ya l'État mpe condition ya vie ya Congolais ekos'améliorer. Ok, mwana mboka Blaise Pense, tozonga nano la semaine passée, tomonaki ouverture ya session parlementaire. Un mot par rapport à ça? Tomoni l'ancien chef de l'État a siégé enfin, mais bato bakobeteli maboko, yemei bakoyemba na bakonzi. Non, est ce que vraiment c'était vraiment obligatoire to mpe obligé mama Mabunda akozwa ye ti akotisa ye? Esoki kaka ye moko te, na bakonzi mosusu mpe na bacollègue na ye basénateur. Bon, esole mpenza mabe. Omoni mama, il faut comprendre nano likambo moko. Parlement na Sénat wana eza majoritaire FCC. Alors komona chef na bango, c'est tout à fait normal bayamba ye, parce que Kabila azali chef ya FCC. Alors na kati ya parlement na Sénat eza FCC moto baza majoritaire, kobetele maboko, koyamba ye, c'est tout à fait normal. Mais place oyo nga namoni mabe, Kabila aza chef de l'État te, azali sénateur à vie, c'est un ancien chef de l'État. Alors na parlement ezaki kati te, ozo comprendre? Parlement ezaki na kati te. Parlement ezali ya peuple, Sénat eza ya peuple, ce sont des institutions de la République. Ozomona nakinga kati, bokozwa Kabila comme chef na bino, bokokobetele maboko, bokokopesa ye honneur nyonso, tout c'est normal. Mais kuna peuple ayebi ke c'est mama Mabunda moto azali présidente ya parlement, Alexis Thambwe moto azali président ya Sénat. Kuna Kabila akoki komérite même honneur te oyo améritaka na kinga kati, akomérite lango na parlement ou bien na Sénat. Là c'est très dangereux, ozomona, là c'est très dangereux. En plus omaki présence très remarquable. Koya la police, hein, tout autour wana, ba mituka ya mai ya moto, makambo bamituka ebele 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 ekotia mpenza sécurité. Bon, peut-être non, ezali mpona bongo te. Eza moto ayebi eteke Kabila koya, je ne sais pas soki Jeanine Mabunda na Alexis Thambwe bayebaki, mais ezalaki une surprise, oui. Donc nga nayebi ke ezalaki bamilitant. Ya UDPS, lokola bayebaki ke non, rentrée parlementaire oyo ozala beaucoup plus agité, il y aura beaucoup de sujets oyo bafo badébattre, par exemple makambo ya loi Minaku esakata, makambo ya Constant Malonda, makambo ya destitution ya chef de l'État oyo oyo ezalaki évoqué pa ya Martin Fayulu na Théodore Ngoi. Alors UDPS ezalaki lokola en alerte, bazalaki en alerte, baya bakomona makambo nini bakolobela kuna na kati ya parlement. Alors par là, il fallait surtout que ezalaki rentrée parlementaire, mokonzi ya ville Sylvano Kasongo akoki kolinga te ke jour baparlementaire bazozonga, désordre esalama na parlement. À mon entendement, je pense que c'était ça nde barenforçaki sécurité mpona koéviter débordement nyonso te kosalama na kati ya hémicycle. Mais nakozonga na likambo ya Kabila. Eloko kaka na oyebisa yo, Ntambo Mwamba na mama Janine Mabunda, fo bayeba yango: parlement eza institution de la République, eza kinga kati te oyo eza GLM te. Donc Kabila, soki aye na parlement, il faut ayaka comme un sénateur, ndenge basénateur nyonso tu bayaka. C'est pas que quand Kabila vient au Sénat, il faut koyamba ye na bonheur moko. Jean Pierre Bemba autaka boloko, azali sénateur. Ntango ayaki, akotaki comme un sénateur, malgré bayambaki mpo atikalaka kosiéger te. Bayambaki ye, baningani bayambi ye, balakisi place na ye, avandi. Mais c'est pas dit que ya Kabila fo ezalaka spécial. Omoni ke ezopesa image moko ya malamu te. Ata mosusu na makanisi na ye kuna, na makanisi wana te, eza kaka Voilà, ye tozala na makanisi wana te, mais bandeko ne bazolinga basepelisa ye lokola aza chef na biso, topesa ye bonheur moko ozokona kola neti bazopesa ye chef de l'État en fonction honneur. En tout cas, c'est pas bon. Mbala nsima bameka kobongisa, mais Tozonga nanu na makambo etali RC. Komona RC ndenge nini? Tomoni bato moko bate bino mpe bato ngambo ya FCC nde bokomi lisusu kokabola mpenza, boningi kaka soni. Bino mona ngai na biso bandenge naza na FCC, mais eloko mzala na kati ya mboka nyonso ya mboka bamonaka FCC na kati, bolingaka yango mingi. Likambo nyonso mboka omonaka FCC, likambo nyonso ya mboka Kabila, Kabila, même Kabila salongwa, Kabila FCC, Kabila FC. Non, makambo ya RC wana ezalika makamwa te. Ezali Nzambe nde azobimisa bafaux na polele, bato bayeba bango, parce que ces gens ont menti le peuple. Ils n'ont pas fait la mission oyo Nzambe atindaki bango basala mpo na peuple congolais, parce que okotala même Jésus Christ atikela bango mission moko: allez partout dans le monde, faites de toutes les nations mes disciples et baptisez-les à mon nom. C'est ça la mission de l'Église. Mais ces gens ont transformé la mission il y a église en commerce. Donc ce sont bakomi nango bahomme d'affaires, kolia au détriment peuple. Oyokaki même Denis Lessie, moto na bango. Donc bato wana bazokende même na présidence epa Kabila kozwa mbongo, kosala baconférence ya lokuta, kosoutenir bafaux candidat ya CENI. Bango baliaka mbongo, bakabolaka, mais peuple azosouffrir na nsima makambo wana. Omona après les élections, bato bazokufa, bato bazocontester barésultat à cause de ces gens. Donc bakoma, donc pour eux c'est l'argent oyo bazobutana na RC wana, eza mbongo. Elo bazobela eza mbongo. Bayebi ke soki ozali représentant légal ya Église de réveil au Congo, c'est-à-dire ntango bando consulter baconfession religieuse, so chef de l'État azoconsulte baconfession religieuse, neti babengi numéro 1 ya kimbanguiste, babengi numéro 1 ya catholique, babengi numéro 1 église musulmane, babengi numéro 1 ya bachrétien, ezala Ya nini? ya bakimbangi. Yango nalobi, siko bayebi, mais kuna baza ordonné. Ezala te. Ya ndenge azomona ke Soni abandi kolekela ye, ozo comprendre? Sikoyo Kakenza veut à tout prix, il veut à tout prix minimiser Soni. Ye azalaka likolo ya Soni mpo ayebi ke na kati wana kope ezalaka. Ozomona, donc ezali mawa mingi, mama, komona bato oyo tozobenga basali ya Nzambe kosakana na peuple de Dieu na niveau oyo. Ezali mawa. Yango nazoyebisa bana ya Nzambe: bosala très attention, le diable est en train de siéger likolo ya bato wana. Ekoya kopesa bino découragement, bokima baeglise. Bokima baeglise te, mais bobima na baeglise ya mabe, boluka église. Eza batima te, mama journaliste. Même bino boyebisa bana Nzambe, église eza batima te. Église ezali place oyo eloba Nzambe ezoteyema na bosolo. Même na église ya Mandalala, soki na kati on prêche Jésus Christ en vérité, c'est ça l'église. Bobima na babatima influence mondaine. Bomona, ozomona baeglise bâtiment baclimatisé, pasteur na biso yaka na jeep ya Golf monene, pasteur na biso favori, tout ça ezali soni oyo bato wana bazosala. Beliani Bafeno baza ebele, bamami Tibola baza ebele, mpo misusu bazobatama, bazwa bacoup, badéception, mais moye baloba eza te. Beliani bazwaki courage, baye badénoncer. Mais je vous dis, baza ebele ebele, mama. Donc église de réveil ezosala soni oyo emonani ntina miso ya bato. Soki bato wana ti bateyaka biso, ezalaka nango coop. Donc bazobomana wana mpona mbongo. Alors. Matondi mingi, Blaise Panzu, je crois que c'est pas la première fois et la dernière fois. On se verra très prochainement. Un mot de la fin, na ba internaute nyonso, ba compatriote nyonso tout oyo balandi na ntango oyo. Oui, topesi bango nyonso to mbote, restons seulement serein, tobundela mboka. Et puis lelo ezali Journée mondiale de la paix, Journée internationale de la paix. En tout cas, nazosenga na bakonzi oyo bazodirige mboka, bameka nano kozwa vraiment dossier ya Est ya Congo au sérieux. Bato bazovivre na Est, bazovivre na kimia te. Ezali lelo Journée internationale de la paix. En tout cas, même je vais m'adresser personnellement au chef de l'État, ameka kozwa vraiment dossier ya Est comme une priorité. Donc atia yango mpenza likolo ya mesa, de telle sorte que mpe ezonga, bato na bapema kokata kingo, koboma, de viol, bana miki kokimba na bazamba na bamama na bango. À tout moment babota, basoda ezolela masasi. Likambo oyo vraiment, chef de l'État, ndenge alakaki na campagne na ye, en tout cas abunda, abunda kimia vraiment ezonga Est. Kozala esengo monene mpo na mboka mpe kozala feti monene mpo na mboka. Matondi mingi. Merci beaucoup. Voilà, on est pratiquement à la fin de notre entretien avec Blaise Panzou, qui est un de kabilistes. Il est trop fier d'être kabiliste. Il est fier aussi des œuvres de son patron, hein, le Raïs, hein, Raïs Joseph Kabila. Un grand merci à Edge Vetake derrière la caméra. Un grand merci à toute l'équipe technique qui m'ont accompagné. C'était avant midi. Un grand merci à la grande équipe de Canal Kin Télévision, ceux qui nous Amazon le loti, les abonnés des Congo Impact News. Si aussi c'est la première fois pour toi de nous suivre, je te prie de s'abonner, mais aussi de cliquer sur la cloche des notifications afin d'être toujours notifié à l'heure quand nous avons des nouvelles. Voilà, on se verra prochainement. Bye.